Bonjour ou bonsoir Balandia Congo London Show TV by Balandaka MKD opra mama ya banebele ne na ilisusu lelo na banda kona bino na pesi bino nyoso bambote na bino bisika nyoso bozwa mila na posante lidia mafuta motema ya Gérald Kumasamba pourquoi pas ida de ne jour hein? Là je vois katie sawe elongi ya ba bébé hein ya madobi londa na kati ya London. Là, je vois encore Judith Mabdika. Pourquoi pas Christelle Samoulangi? Mon petit frère propre Patrick Mabdika. Pourquoi pas ma famille? Oui, oui. Merci beaucoup. Bande Konanga, n'apaisse nous merci. Bon, mon titre, Nabiso. Bon, mon pays image, à mon tout, tout le bien, je pense que vous comprenez. Non, tout le bien, pourquoi elle est là? Ou la journée, elle est selon l'air laquelle, ou yoko, talabilie. Les lotes ils sont toujours y a Karine la baronne number one il est dans la quatre actualités ce que le bel actualité n'a été c'est que ma solution est il est vraiment avant d'ici actualité ezana ma boko na ye y a un esengi tout le bel angana le bel a toujours tout le bel a kaka ya malam ce que malam ezali pourquoi pas tout le bel ce que monte na bama kambu na ye pourquoi pas tout le bel a yango wow Mikolo eza Ariata et Karine Mokonzi de makambo vraiment bande konanga na si bon moni titre na biso to e kaka na voice oyo ande kona Karine hein boka ba voice ya somo na ndoto elekele Karine hein makambo monani na ndoto po na Karine muta e ko iba photo passeport hein photo benga photo passeport ya Ariata na kati ya ndoto vraiment na kotika bino mbola na boyo kana kombo ya mutu ango oyo Karine Mokonzi alobi bango nde bat bamona ki ndoto bango nde mutu balobi ba voice moko vraiment eza ya somo ya somo ya somo ya somo eh la famille botika Ariata bato azana e bebe muki oyo nouveau né a batu eh boko mo goyele petit na ba ndoto eh bitumba ka koyako iba na photo amona muki na ndoto po ani balinka ba e belongi Ariata Ariata Ezana Ariata, soki Ariata, sorry so na prononcer comme mabe, ba eka pona ba yiba foto bazaka na posa komona elongi ya mwana. Eh nzambe, mukoni elongi ya mwana ekomona na. Eh mwana na po batika ko ya na ndoto, tala niveau. Bat paluki ba mona elongi ma ya petit na ndenga ba moyi, ba mona ngote, ba limba na ndenga ba butu. Ah! Mambo vma la famille, je ne pense pas ce qui bozo comprendre. Photo ya mwana, ba ndenga ba ya otala ona ndenga butu, échoué, ba na moyi. Eh mana moyiko kwa kulukilonga ya mwana bae belonga mwana ngweza randeni ah mwana bolobela mingi au mwana ngweza randeni bebe ngweza randeni Ariata bae kabata la Ariata Ariata hmm tout na prononcer ma be komba ko pesa ka mwa compliqué et ka mwa makasi hmm bande ko baluka kelonga mwana ba mwana na moyi na ba mwana yango ti bae na ndoto bande konanga na ndoto e oh ne ma kambute en tout cas le mana ko ba min to tika mai moko boyo ka mando to a ngonde ngele ka to sa voice a Karine boyo ka mande ba ko limbola ndoto wana ba limbola ndoto hein on se retrouve jusqu'après na chaque côté non mon isko na salon na biso to vandi yo ko to belote mba mona tunye o luka ki Karine Karine ye yo yo e o lungisko nini bimba mo pa na chambi alo mina nga non le bana oti e ka lo mina nga ka te bana ki na kanu ka ngi na simbe o ibisinga si les canards s'aiment dans d'autres, ils ne s'aiment pas tikaé. Mais encore, je suis pas lobby. Moi, là, il a pour na yo Karine, na yo luka Henrietta. Mais moi, on a dit na bi Henrietta, bima. Mais moi, on a. Je m'ami, yo, donc seul mon tour de toi qui belle bande quoi apaiser na kayo. Yo maman fait bisinga. Il s'est raté. Si kana répondre une kimia. Maman, je suis pas naché. Henrietta zate. Yo luba kake Henrietta abota matis ko Henrietta ni yuko abi mami na yo comprendre nzamba lobelanga na tala ki
il va camarade non n'y a pas n'achat les cas qui connaît oui mais quand il y a condim à carrière bon t'as matin que l'homme on arrête et là il raisonne de ton avis ah on a dit ma cambouille on a mal au la king ma cambouille non effectivement on a mal accès à la boutou ya le bien on a live et que nous carrière t'as la boutou non on a tel et non on commence à me mamie n'a tel mais là il y en a d'autres on a tel mais sous quel on a dit merci maman. Mamie, on a prière. Merci, Koyo. Merci, Koyo. After doubling their loss and then, man, I'm on a distance from him. Gite, now that's what you. Chalololololo, elite amasuba. Directement, na boko toke ponga na kana kanda makasi na ndoto na fumu mama porta toilette. Una likolo na koti. Mami, tu nanga na kuti na toilette osani. Nzoka mami yo bosa na ki sak na ole na toilette. Sak na ocha kwa likolo koto cha po de fleur na toilette. O tia ki sak na yo. Si ko na kouti panache, a kouti na toilette, a sopi mi yon yon se ki na sak non ase. E ka na fongoli pot panache, bloke lo moun akate ma beli. E mami. E mami, ebe ki yon la panache na te bunda yon adoto. O ebe yango. O na zep se mami. Na ebe se, na ebe se panache, o ko laki se lo koni yon po akina ma beli. Ye pa obya kou laki sate. O touni epe na kimya. Mami, yon ala ki pose de moko temika akbo so aport. O touni ka panache. O ibi nini. Il n'y a pas de Non, c'est le côté, mais l'exemple de Bima. Non, il y a un combiman à te panacher, il y a un combiman à Ndamou. Il y a un combiman à ma mamie, on peut que ça n'a pas. Mamie, na kata panache chez blues, na kata soutien. Mamie, ma belle panache sous panier, oui. Tout dans ma mamie, il y a photo passeport en Rita. Donc, il y a un combiman à qui? À mon élunga, voilà. Ma bisco photo a kenda ki na moto atika ki mami o nga na sali panache bitumbo nga to bundile na butu na bundile mo mo sana makasi eh mami ona binza pa mo longe ona sala ki panache era mi binisi na live nene ya na binza ba bolingo na ku misa nzambe mami ona la boite fona ebison dutu mami bitumba mami avant même qu'on a bêté na on a vu une photo na kata ki bilamba na pension na photo passeport en rita allez na Karine olaxe so mona na inane ou bien mukoloni elongia mona ko mona na mukoloni po batika ko ya na ndoto laxa ta ko laxa ka batu batika ko ya na ndoto mazana mukebomba enano bomba enano koma makasi vraiment tambola
bako mona eka boti ko bunda boko mona na bino e boba na ko bombe ti wapa ok pe class it ah ok class mi ko pe umela na te tanga bana 2 ans ko ko ne maternelle la kalate ina na ngwe pe ke na ko mba boko mona eka boti ko yala ndoto mona bata muke ko mwa ko lukane lo bo iba na ba photo passeport na ndoto mambo to ko mona pa na biso ba kongole e elo mana bena ko lo balanga mingi te o na ko lo ba mingi te bino mo boyoki ce n'est pas moi o bino mo boyoki Lulengi ni baye kulukana mwana na ndoto. Ngate. Ngabu na lobite. Karini nita lobi. Kuna ba mwana ki ndoto. Ngaite. Boki pena moto ba watanga komo. Ngabu na yebi na ngaite. So bino batu yebi. Boebi saka ngaka mwote. Ma iloko na lina lobo. Boti kiaka. Boebi seka kaka mwote. Bako mwana na yefu elongia mwana. Bana wako bombe ti wapi. Bwono klasa kukini. Bwono klasa ngabu na wakia bana uza yako bata. Ma watanga na ekola ya yemu kote. Ma watanga ekola ba kongole. Pena bana msuna Belgique. Kuna supa wakina ni papa panaye. Supa waza la Belgique. Autant la balle sous. Par bon, mais le mitu à bande de gonanga. Bon, tu as commis tout ça, ma gorana bandoto. Bon, tu as commis tout ça, ma gorana bandoto. Bon, y a la mena moyo. Comme la moto, vous au monate. Bon, c'est la carro cola carro qui n'est qu'à classe. M'comme sousou. Maman, t'es à mon amour, oiba ta photo, oiba. Vraiment, bande de gonanga, vraiment un grand plaisir à vous partager la bino, vraiment message oyo. Ou bien, docteur Karine oyo. N'a qu'il m'a tout partagé. N'a même pas de bazo, oiba photo à moi. Photo passeport à moi, nandoto. Vraiment, on s'engage que Karine, il m'a dit un message à moi. En tout cas, merci beaucoup, Bandekonanga. Je suis venu à la prochaine. Je suis venu à la prochaine. Je suis venu à la prochaine. Vraiment, vous êtes tellement ébellé. Je suis venu à la prochaine. Si vous avez un bon moment, vous chaîne. Si vous hésitez, abonne-toi. Likez, commentez, partagez. Vraiment, vous êtes du bien. Merci beaucoup pour la suite. On se retrouve jusqu'après. Ciao.